jamais dans le bakio naza garçon de disque ça complexe voilà ba complexé ba yuma bangoto bobo bangaya non on a fille de disque te pendant ba sala nga disque te pour ba fille de disque bazali nga naza fille à libanga et puis quand la fille de disque to soit na muninga binga na fille de disque non mi ba so na ba fille de disque mais okomi na kwa mo boye ba finga na bango ye bazoye kasi ye le garçon de disque ba côté na kata disque suka kondima ala komi ko baluka la fille de disque ça fille ou bien garçon ou a plein de bonnes manières à partir de l'autre na mtuna oya okoma na Facebook ngana fille de disque na garçon de disque aza mutu akodiembela aza complexé diembela tant mutu amibengaki aza garçon de disque parce que aza na dédicace na disque baba garçon de disque mais na façon puis bon ba commissaire lengo non c'est débordable donc ba garçon de disque azala te bata mabanga nde tozali susu ba sutu kango poso ba boki libanga mo ya rapide pas musicien yo gangi lo binga na fille de disque fille de disque était de disque ou bien fille de disque za moto yo asali disque neti ba didi la cause ba garçon de disque pour asala disque à partir de l'autre na mtuna oya okoma na Facebook ngana fille de disque na garçon de disque aza mutu akodiembela aza complexé diembela j'espère qu'à ce moment vous êtes tellement nombreux il y a une émission au Bolingaka Ming donc on est sur www.efataword.com donc David Wembe a salara maramba bien David Wembe ayara na masola bien David Wembe avec Willing pourquoi pas na pour psychola chikabosa on place bazaba mbote belé mito Willing Neke azana kata kanfufu donc ba boss nyonso kanfufu donc vous hésitez te contacter Willing Neke pas na kanfufu ba obalingaka promotion na TV hein ba bosso balingaka ba comptoir na bango yebana bo hésiter te bo solana Wilindeke bo benga numéro et s'afficher wana et ko sala bino penza makamba bien David Wembe alingaka mingi ba sujet David Wembe alingaka mingi ba masolo sala makana mokili précisément na kata ngola po David Wembe penza na kata ngola na Luanda pena donc na libino li solo moko lelo il y a ba garçon de disque na ba fille de disque bakoma na éviter phénomène wana non na éviter phénomène ba garçon de disque na ba fille de disque pona kala comme on les alara binate on a garçon de disque on a fille de disque garçon de disque azalara nani fille de disque azalara nani na yambeli bino lelo présent ligue na yambeli bino présent ligue boyoma présent ligue boyoma ba oyo ba yebi j'espère que tout le monde ba yebi présent ligue makamni na sala kana katsangola to sola na présent ligue to beta li solo ya ba fille de disque na ba garçon de disque soki bazala ka banani présent ligue bonne nuit David journaliste oyo ya impolité ya respect ya wana na ndimi na sala na yo émission bonne nuit na bonne santé na nous sentir en ndeni Yom de nos en émission. Non, non, moi, baspété, le bas vérité, autour d'une bonne santé. Au quotidien, na maman et mon mari a pi ato na zana santé bien. Donc, côté santé longo là. Maman bonne bonsoir. Comment nani na bota la eux ça les comment bien. C'est patience qui suit du bijou. La fille a Kofi Olomide. Mana place yoza bonne bonne nuit. Nani? Seka. Yuyu Monseka donc tozana Yuyu Monseka na patience donc ba bijou donc la fille de Kofi Olomide avec mon vieux présent lik boyoma tukumata moyona mobali na tout le garçon de disque azaranani garçon de disque sozo tout na azaranani est-ce que ezana garçon de disque na monde non komona omona mutu bazo swana mais yazoloba yozo sakana nga naza garçon de disque nga naza fille de disque donc comment on laisse moi slogan moko boye bato bakoma osalela omoni mutu mususu omoni libanga eza pasi
mutu mosusu abimisi mbongo na ye apesi babwaki omona azosepelaka na libanga na ye en tout cas balansanga mokoyoka te aloba oyo naza garçon de disque bawana bato oyeba po promotion libanga koyebana eza dépense mais bato mosusu bazoyebana bazozwa bamabanga eza bato bazoloba ya disque baoyo bayaka aleleli mutu abwaka ye donc afuteli yango mbongo te ayebeli yango mpasi moko te ye akoba ye garçon de disque mais bato oyo bazwaka mbongo na bango apesi Ibrator yo nde bwaka ngai neti nga natindeli Ibrator $1000 na nga mpo abwaka nga na banosepelaka nazotya miziki ya Ibrator nde nalingaki makasi nazoyoka yango nazoka libanga na ngai esala bien jamais nakolobaki o naza garçon de disque eza complexe wala bacomplexe bayuma bangoto bobo bangaya bien donc président ligue expliquer biso selon yo garçon de disque aza mutu akenda kosenga libanga akenda kolela libanga ya pamba mabanga eza na bandenge ebele mosusu mpe relation na ye abwaki ye en tout cas mutu ana reconnaître ngai azosepela garçon de disque azalaka te bazwa ye kasi ye le garçon de disque bakotise na kati ya disque soki akondima ala komi kobaluka omonika ndenge pendrive eza ti ye aza na kati kuna pendrive ezobeta ye aloko aza garçon de disque aa na kati ya pendrive ezobeta miziki ye garçon de disque ye na kati kuna azokomibinela azokomisepa garçon de disque azalaka te bato mabanga nde tozali Passas Kisudi selon yo fille de disque aza nani plein de bonne manière disque eza oza grande fille mingi babwaka bango peka po ando na émission babwaki mingi a dépassé bambongo ne aza plein de bonne manière donc oza fille de disque ete oza grave fille de disque aza te mabanga eza yande ba bonne manière po mingi babwaka bango landa na émission na mawa wana bwaki ye neti nga na dépassé mbongo pa wata libanga c'est $1000 $1500 en dollars pas Kofi $1500 $2500 $2500 donc $1500 chez Kofi $1500 tant on a bois kambongo on a France à respect belé et était kuna boyimba boganga non za la kuna pour la fille de disque non fille de disque c'est pas ça c'est l'éducation premièrement et puis il faut avoir beaucoup de manières plein de bonnes manières premièrement et puis quand la fille de disque to soit na muninga binga na fille de disque non mi ba so na fille de disque mais okomi na kwa mo boye ba finga na bango ye okomi na kwa mo na ndakutana ne lo remonter donc et so pas ka fille de disque ça fille ou bien garçon ou a plein de bonnes manières donc pour moi c'est ça vous allez selon yo c'est ça nini o ba bwaki apesi mbongo te na o ba bwaki apesi mbongo po ba nyonso ba ba garçon de disque ngana za parent na ye na pesi mbongo ya kolia yo ye opesi mbongo ya kolia te mais okuti biloko olie koleka mokolo mbongo ozo comprendre différence de neti na orchestre ya wata pecho na za mutu moko ayokelaka donc batu tout la plupart wana omona pena ke mbala mususu atiki mutu kutu ya apesi l'arme ache mutu ya nani ya kolanda neti orchestre ya wata de komba bata bankoti nakopesa exemple o kobwaka président likite ata pesi yo mbongo kozwa te nga na bengolinga libanga lokumu eza ya mwana nzambe te garçon de disque lokumu euta wapi nga aza garçon de disque te nga mona naza disque nga mona naza disque na fonda moni bato tu ba garçon de disque oba nga na fonda bango yango seke yo be mdodo bebisa bango te nga na fonda bango bazala bato mabanga po bakoma bato lolendo yo saka na nga David yo saka na nga Shika ko saka na nga te nga naza garçon de disque moni mboka oyo biso tovandaka na ngola sur 90%, 80% va complexer. 600% pardon. 90% va complexer na niveau jeté. Na niveau jeté. Ngam na webso ngam na présent na webso boy na zabenda soko tuninga ta combo ya mutu moko nazaka pa ba webso yaza complexité et puis na détailler on peut na complexité. Oya za complexé ngai l'état zali. OK, puis que funda o ba benga ki nga complexé. Na mwasi oyo aza pemie no Passas Kisudi ngai kutu naloba te mpo nga nakota mpenza na monde yango mpenza te me namiyebani nayebani nga mona libanga eza nga moko namisalaka nanu promotion na nga moko nanu nabimisi mbongo na ngai nabandi
kosala batapage na ngai nazoloba mokili ezoyoka ke motu wana aza koexiste. Okomprendre? Mais ça bamsusu balansaki ye kuna. Balansaki ye kuna. Oh Pichu Njembo. Yo so mona net tatangelo koma Pichu Njembo. Babandi ko lancer banakala. Na relation, ngana beto net ngana misa Pichu Njembo. Balansa e kala. Relation, eza mabete baboko na relation. Mais mutu comprendre que baboko na relation en tout cas misa ngana zo reconnaître nga. Ko benga moto za garçon de disque to fille de disque. Oza a ozwa kama banga. L'album on est au bimana reçoit ma banga. En tout cas, ba lancer nga. Ya on appelle cet exemple à Pichu Njembo. Azana mabanga kombe so mona Pichu Njembo. A komi ke ngai mta mabanga ngai nini de disque te bag Facebook na ba Facebook net ba Facebook wana. Tangela ngata moko ko banga te na expliquer. Ko banga te tangela ngoza journaliste. Ko banga te. O dis-le pas comment na Facebook na garçon de disque. Odilon soit na aza garçon de disque te azali petit à Mvwama petit à la course donc yé aza na droit ya mabanga wana okese na ye wana mouvement na ye longola mamodilo tunanga penza mutu oyo yebi oyo obanga te loba ke présent liki loba présent to boya polémique ngalinga yo otanga ba oyo yebi les autres bloquer la ça Congola za donc totamola na ba polémique na poche kokosa te movela nga jobo mbala place aza ba mbote belé mobali avali mbala place boza ba moto belé natano kwa ndesu jobu mbala tina ngana a dépenser trop pour na mabanga asala ngo jeté ya kozwa jeep ne mobo ateki yango pour na album wana kaka bima akolo batika za garçon de disque ya mikomi sakate jobu mbala yo so yokai place oso yoka o ya mbala lobi place moko nga bote nazo ba yebi bataba polémique azebela na ko baka no kese neti ya wata wana lukela ngata mutu moko yo yebi ngana pompe ya soko boy neti ngana kolo banoke mutakala libanga nani ala senga teza Alex Mundai wata ko lancer et présent likité ya on a kandana na uti ko beta 3 jours passés au monde mutu kola Xavier Lopez Xavier Lopez abeti sana fallait pour na Luanda pas campion na Luanda oyebi combien dépensa biso ba président ko vana vous avez nani président na la late doit $500 mais na minute on a soke au moment là nous avait ta comment batitu ba que c'était la saraït après ça gambongo na libanga ya bien ya poa so moni mutu à partir de l'autre na mutu na oya okoma na Facebook ngana fille de disque na garçon de disque aza mutu ko diembela aza complexé diembela neti nga bo ba lancer nga te ce album bimi ba lancer ngate ngamo na ko banda ko mi lancer na so sala ba mission na no mi lancer yango ya sala kanani yango mi lakisa kanani po ba lancer ngate na album se bimi ba lancer ngate ngapo na kilo mbokati na Luanda o na ngola na kilo na za kilo ngaso za na problème na ngola la to ko mal à l'aise za munoko te munoko te na za munoko yo le la kanani lo bakande trop liki yo lo so yo so lo bande so kanga na lo lo baka mingi batu bakimaka yo batu babanga yo za trop brutal baza awa motakima ngaza brutalité fille de disque yaza fille de disque te yaza muta mabanga ya mbombo yaza fille de disque te yaza complexité ye yaza lokola nga oye otie libaya atie libaya otie libenda atie libendi omoni place tovandi tozomela bashisha tovandi oyeba te mukolo nango so omoni ebo balansaka ya mail ya dembo tani tovandi na mini VIP o okomona yete akoma na Facebook ngai amel ya dembo na mini VIP na ngai ya boîte nazali garçon de disque dingo ako non lobaka mungi loba moko selo yo garçon de disque to fille de disque azana garçon de disque ou bien fille de disque za moto yo asali disque neti ba didi la cause ba garçon de disque pour asala disque biso neti ngabo dilon swana naza garçon kayu libanga babwaka nga donc ngana garçon de disque te babwaka ngai il faut rectifier ou bien ko bandela moi la nga joana golo baraki faut ba ça moins fort ba bandela pour garçon de disque ou fille de disque za mutu oyo ba yembi umunde ba yemba banzembo ba yembi mutu nzemba mobimba ndi ya golo ba ngana garçon de disque po ba yembi
omona neti ngai boye na bayembanga te babwakaka nga donc nga na garçon de disque te naza garçon ya libanga babwakaka nga mutu oyo bayembe nzembo mobimba nde aza garçon de disque neti exemple neti Héritier Mvwama aza garçon de disque par rapport ya nzembo basalela ya mobimba na disque garçon de disque bio fille de disque aza mutu baoyemba te baobwaka biso comme moi babwaka nga na fille de disque te na fille ya libanga po disque eza yoka bata bufat banzemba mibimba bango nde badisque biso toparticipe ka na ndenge ya libanga et puis mutu oyo aloba mingi mpo na libanga azongo oyo ofele oyo afuta mbongo nazala toujours calme nasepeli mingi na miso na yo zala kaka boye kozala na complexe ya mutu te oyebi seve kiara makolo gato fille de disque aza fille de disque te libanga babwaka ye libanga Maître Lix selon yo ozolinga ndete koloba olinga ndete koloba fille de disque olinga oloba nde fille de mabanga baza bata mabanga aza moto bakandi ya lage na baseve kiara wana baza bata mabanga mwana poto yo ya passage kisudi aza moto ya mabanga baninga biso toyako babana mikilaka so balasa yaya yoki libanga na nga yaya yoki kayu na nga oyoka teke mwana poto biso ke yaya omoni nde naza disque na nga oki disque na nga omoni disque na nga ndenge beti fille de disque donc disque wana vibrateur azosala disque na yo do banzembo tu bayembi yo bandeli ti suka bayembi yo wana okomi fille de disque to garçon de disque oyo eza kaka batie babwaki yo mokia na esili te eza kaka libanga kayu seve kiara moto ya libanga kandi alage moto ya libanga rachel momo moto ya libanga présent liki tukumata na kapela Rachel Mbombo yebisa biso na eloko moko yo ozalaka fille de disque non nga na fille de disque te mpona basalelanga disque te mpo bafille de disque bazali nga naza fille ya libanga mpo tomona mingi na ngola bon oza mpe na réseau posa question omona na whatsapp ne na facebook o ngai nani o garçon de disque fille de disque mpo toyebi ke eloko ekomamaka eza fille ya libanga garçon ya libanga bafille de disque nde tomona batabu fatu bajili zulema bayasente mwana ngani bango nde bafille de disque biso tona biso ka basimple mabanga wana bacomplexe ya papamba mosusu baosutuka ngo mposo babwaki yo libanga mo ya rapide pa musicien yo ogangi olobinga na fille de disque fille de disque te namona da fille move baoswana na camarade na lobi yo osakana na nga aza fille de disque kasi bacomplexe ti bacomplexe mpo babwaka badisque tomona balex fumuti bazobwaka bango disque mobimba ya ye nde atie batu nde babwaka bao bamabanga mbangu na sens ya bongo ngolo bani bagarçon de bafille de disque bato bataka bao babwaka bao mbangu bafille de disque baza batu oyo basali nzembo mobimba mpo na ye moko yende fille de disque oso babwaki oka eloko moko ya mokeke tele donc oza moto ya libanga ya mbangu epui bamikumisaka te mawa ya bamusicien wana nani wana bafille ebele bagarçon ebele bafille ebele nga na omona na bafacebook oyo bafille de disque baza bamawa bamusicien oui mawa bamusicien oyo ayokeli ye mawa kati ya espace ya Amelia Dembo donc tozosola kikula bonoid kikula yo mpe ozalaka garçon de disque oui nga na bena garçon de disque non kikula garçon de disque to fille de disque aza nani bon premièrement olobi ono ntango otie des disques eza déjà français tellement nazo comprendre déjà français c'est un garçon de disque parce que ceux qui babwaki disque eza le roi album selon makambo nde ozotuna donc tant muta mibenga ki aza garçon de disque parce que aza na dédicace na disque yango wana omoni azo mibenga garçon de disque soit fille de disque esenga bamikumisaka bon komikumisa bon eza selon mutu na mutu mutu mosusu mpe bakobwaka ye na disque amikumisi na ye te mosusu mpe bakobwaka ye mpe bon misusu mpe eza babwaka bango kala si balemba na bango mpe mabanga donc temps ya kokumisa oyo babwaka ye ngai donc eza kaka ke mutu ayoka siko mosusu eza babwaki ye kaka na 2018 soit depa auta kine babwaki ye kaka na ngola donc so aza komikumisa bon eza selon ye
garçon de disque na fille de disque. C'est le nom DJ Gloire. Garçon de disque, fille de disque, baza banani. Non, mon disque est un mot français. Disque est lingala té, fait boluger sur la lingala peut-être de développement mais disque est un mot français donc. Bien sûr, baba garçon de disque mais na façon puis bon bah commissaire lengo non c'est débordable donc. Non, kaledara boité, les banga et des loromos boé faux muto pesa ngoma kilo. Vous comprenez? Tellement lélo, bah jeune garçon bah bimé bello. Marambo yo, die bon da chansara, toto solo marambo na guerrier Sarbatine. Je te salue en passant place au Ali donc bah bonne chose quoi. Toto solo ngo lélo, affaire à bah garçon de disque donc y a bisondé à Luanda peut-être comme moi pipi. Vous comprenez, les grands journalistes David, vous mettez le nom vraiment, vous n'avez vraiment. Vous comprenez? Bah tu dis bah on a posé ma banga. Si quoi et après moi soulever donc il a habité, bah tu vas tout na ngote, ngakuna linga ngo, likamo libanga we comme aux réceptions de DJ pas problème. Donc attends mon bébé chanda bois qui est donc so yende na kiboko le tasco kiboko le vraiment. Nzembo sko bébé chanda ba che ba kangi libanga vraiment. Ngana habité, vraiment. Les premières années n'attend oyo mal nécessaire ni tolobaka ba mutu ba comme na actualité donc ngande na biso David ay na boîte na biso ki bokolo ngana boîte ki David te ngana koy mabe tu vois so na teli banga David te ngana koy mabe mais so na komi na teli banga David DJ Gloire est meilleur donc DJ do ba bosani ke na mutu azo sa musa makasi pour kalezaka DJ biso musique pour biso musique ndeti ngako ba vantir te musique ma musique au plateau bato do ningisa casque voilà cop nanga donc ngai ba tinza mukida TV mais na ebike to zoate émission mobimba to sola comprendre sikoyo eloko wane ko mama be yoko beta no musique no sepeli si ba client ba sepeli a DJ wana non je dis jamais vu mais mutu bo tellement chekinze monote aki asalelo faux campagne on comprendre tala mwana wana boy po mikolo ba faire comme ya ba mwana ba benga su batu te komaka tala mwana wana yé vraiment comprendre na ebité non lo ba boy na ba fille de disque na ba garçon de disque mabanga ezali ndeti ba banga ba passes ki sudi ba bijou ba zwa no wana ko boy ngote comprendre ko na bwaki quadra comprendre na otalo motiro na blo mer pour la TV les passes qui sudi quadra mutabwaki ba petit na biso ba kandi ala jigoga o comprendre mabanga ndeti ngamu pe mabanga na zonga to di banga kale mais tellement biso to ba to mi kumisa te vraiment mabanga ba roi bilamba comment ko kumisa selon yo rolo bani bon comment mabe bongo comment mabe les Facebook combo et comme le Rwandais David Wembe garçon de disque bongo mabe garçon de disque vient avec ce quadre lo ba lo moro to bon sa kati libanda si bana no critiquer ba tout mais yo ko za garçon de disque to monyo bien na balabala ti obeti tinga beti ba discours boy comprendre ya ba sika boy to mo na biso yoti le garçon de disque mais so to bige donne niko le na nego melata mai pana yo o te zelanga ngalo ya botch o comprendre garçon de disque gane na ndako te garçon de disque mais eloko ezate voilà na kitike ba tout bolimbisanga TV za problème fille de disque non ba fille de disque c'est bon mais dia di mabanga vraiment o comprendre babanga ni mabanga neti mabanga ba junior anta vraiment atayo mabanga ezali o la no mabanga ba buli poati. Vous comprenez? Mabanga ezali do sko yeko mabe. Mabanga ezali mabanga ba pistis mabaya so na chongo na boîte mona yo katino libanga muntu me ba sere ba oyemba. Omona siko bongo libanga pe basenga ngote. Nzembo nefo za na succès. Vous comprenez? Tonga na ko chanzembo ale to profiter de senin. To kangi liba yo siko yebisa ngande nzembo mo bete yo kana te vraiment. Ndeti nzembo mo bwe limbisanga vraiment ndeti chanson mo ba chanson kati bongo vraiment yo mo yebi ngape ba boka ngati fa boka ngati Maxi Maestro donc maître musique donc ay boka ngati mais nzembo na mana est-ce que na on chongo ka tiens funa chanzembo oyo ba client ba zo sa nini ba o sepela voilà lilo ba suke da DJ Gloire yo et ça n'est bien grand journaliste David donc mutabimisa ba te belene na yo kaka tellement mongo zo kende ko tona yo mozo ga ba faire vraiment ça n'est bien au Saranate DJ Gloire yo chaque vendredi samedi dimanche nana ki bokolo boya ko kutanga wana DJ Gloire toujours humble donc il n'a fatalité na fingité non sara boulot au mbote
bambote na nga ezaka pas grand caméraman azo filmer nga vraiment prix mutu na nga depuis Kinshika bosango de bonnes choses na mère kuna ba bizu belé mutu na nga Roi Bilamba donaka ninda temprova masa na nga Christian Mbango mwana mvoma le boss Chicho Mwembo Bouli Pochi 3 fois Sarko Serge Tata Kibokolo le boss Serge Tata Kibokolo vraiment le formateur d'Isdol bamba confrère na nga nyonso ya Kibokolo club DJ Kibokolo bangonde bana makambo DJ Lutona de Neymar do plage to préparer événement mo to éviter bientôt là donc ils arana ba jour autant à DJ procureur ada Gisasa do ça va travail DJ HK mwana mboka Gérard Konga vient biso entelo ba mettre nyonso général Jam Sentira Mujaji masana ngai hein oui bit mettre jambe vraiment mettre boyka vraiment